partir ya sika ekoki kokomisa yo mutu ya sika na kati ya Yesu te. Amen. Amen. Okokokota mbula ya lobi ya 2018 ya sika. Mais cela ne changera pas à quelque chose. Et qu'on change l'autre côté, ce qu'on vit décision té. Et qu'on change l'autre côté, parce que au côté. Ata ba minute nyos toza koleka ya kokumisa nzambe koyembela ye. Et qu'on change l'autre côté, si tu amènes toujours les mêmes problèmes d'hier, aux ongles sans lisusu na mbula oyo tokobanda. Mais il y a un changement dans la vie de quelqu'un qui prend une décision. Nous venons de prophétiser ici, pendant que ngainde na zaboy, mbulo na zobanda, makamunyo yakala, onga na zako sala, na tiki ango, et tika na 2017, na banda makambo asik, via sika. Soleng moko, atana via mwana na nzambe. Il y a des choses, où tout ça qui en est passé, Otokoko décidé de Tokosala anéoté. C'est ainsi quand il y a une révolution dans l'esprit Nabiso, tozu décision, boula ya sika tokobanda et kozala malam et kozala kitoko pona moko na moko. Est-ce que tu peux prendre une décision aujourd'hui comme Ruth, la Moabite, Azwaki Ango? Est-ce que je peux prendre une décision aujourd'hui comme Ruth l'avait prise? Est-ce que nous pouvons prendre des décisions loyales aujourd'hui comme Ruth la Moabite? Amen. Amen. Lisons la Bible. Amkandi à Ruth. Ruth est allée après juge, entre juge, dans Samuel. Ruth, chapitre 1. Nous allons lire du verset 11 jusqu'à 18. Ruth, chapitre 1, verset 11 à 18. Ceux qui veulent lire ensemble avec moi peuvent se mettre debout. Ruth, chapitre 1, verset 11 à 18. Je lis au nom de Jésus. Amen. Naomi dit, retournez mes belles filles, pourquoi viendrez-vous avec moi? Ai-je encore dans mon sein des fils qui puissent devenir vos maris? Retournez mes filles, allez, je suis trop vieille pour me remarier. Et quand je dirai, j'ai de l'espérance, quand cette nuit même, je serai avec un mari et que j'enfanterai des fils, entendrez-vous pour cela qu'il ait grandi? Refuserez-vous pour cela de vous marier? Non, mes filles, car à cause de vous, je suis dans une grande affliction de ce que la main de l'Éternel s'est étendue contre moi. Et elle élevèrent la voix, pleurèrent encore. Or, Paphesa baisa sa belle-mère et Rita s'attacha à elle. Naomi dit à Rita, voici ta belle-sœur est retournée vers vos peuples et vers ce Dieu. Retourne comme ta belle-sœur. Rita répondit, ne me presse pas de te laisser de retourner loin de toi. Où tu iras, j'irai. Où tu demeureras, je demeurerai. Ton peuple sera mon peuple et ton Dieu sera mon Dieu. Où tu mourras, je mourrai. J'y serai enterré. Que l'Éternel me traite dans toute sa rigueur, si autre chose que la mort vienne à me séparer de toi. Naomi, le voyant décidé, alla avec elle, cessa d'insister auprès d'elle. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tobete lobanza mabo. Tobete lobanza mabo. Ah, c'est une histoire très simple que nous avons déjà entendu certaines personnes la prêcher. Ebele batangango, ebele bayoka quelque chose. Mais notre thème de cet après-midi est intitulé Décision loyale de Ruth.
décision d'honnêteté, décision d'une vérité. Oh, il n'a qu'à changer. Il a fait même des serments. Il a pris même le Dieu en témoin. Mais néanmoins, décision à soi qui est malade. Alors, il y a des gens qui ont été là, et ça m'a été là, et si on a kokende, et ça y a bande qu'on a été, tout ça libota, il y a Moab, ba Moabite, libota utina masum, il y a Bana, ou ba botana tatana bango, libota ezaki tina te, mais il y a kota na libota nzambe. Nzambe ya mwaso ya bokelo na ngai, azala nzambe na ngai. Mboka na ye zala mboka na ye, oya kolia, soka kolia makayabu na kolia ngo, soka kolia nini, ondakana na kolia ngo, esika kolala atana etoko, atana libulu tokolala na ye. Est-ce que tu peux prendre cette décision pour la vie na yo lobi nzambe? Nyonso ekoyela ngai likolo na yo, naza kondima ngo. L'histoire ya muke ezali ke tata liboto ekombo na ye Elimelek, mwasi na ye Naomi, babotaki bana mibale ya mibali, Maklon na Klion, balonga na mboka na bango bakimi nzala lokola yo na ngai. Kama musu tokima nzala na mboka Kongo, toye mboka mopai. Bakimi nzala, moko bakendeki lokola bana bakoli, bavandi kuna, babali. Et des fois tu peux dire Nzambe a punir ngai, mais Nzambe a lobi adako châtier ba oyaye. Amen. Tono ba na Norvège nde nani bana soki bana van balinga babeta bana te, mais Bible lobi beta mwana na yo fimbo ezali pona koboma yete, il faut pona kotiena na nzela. Amen. Bible eza koloba oyo abetaka mwana na ye fimbo te alingaka ye te. Mais awa soko beta akeya lobi bana vana bayeli, contrairement à la Bible. Tango liboto ekei ya 4 personnes kokoma bakomi kuna misato bakufi, papa akufi na bana ya mibali, mais bana avant bakufa babalaki, bana avant bakufa babotaki te, batikaki mpe eloko te. Mais ça m'a dit, ah, mon vani na Norvège, ah, mon zakoli appelle ça, boyo kakekuna, biloba kitoko ebimi, man, et bani ko kita na Congo, en habité, le gars les a payé à vos 5 visa, le gars les a payé, il y a un foot avion, ce qui a 4 na makoloa, na zana Congo, malamu na zonga. Mais na zako zonga, ngai Naomi, na zako zonga. Naomi weza kolakisa douceur, mais naza kozonga bobatu bobenga ngai mara lakisi mutu na pasi bololo. Naza kozonga tokendeki 4 personnes ngai na mobali na ngai, mais nakomi kozonga ngai moko. Nazongi ngai moko pona nini? Zamba frappe ngai, Zamba nyokoli ngai, abomeli ngai mobali. Mais olia tika ngata na bana tango naza kotala bango, nakalisa mobali na ngai, bana pe bakufi. Une chose très importante, or que nanzela wana nzambe azana makamuso asala kabiso ayebi sika za komema yo, mais biso tokondana kaka. Amen. Vous allez voir que na retour na ye tango bazo benga ye Naomi aboya ki babenga Naomi aribo benga ngamara abipesi kombo oya ayebi tina na ngote pona ye Zambe apinir ye, mais or que na kati na ye Zamba ayeba kike libote ya munene okobima kati na. Dites amen. Amen. Je vais te dire, quand tu prends une décision loyale pour makambo nzambe, nzambe akosala ya minene na bongo ila yo. Amen. Amen. Na lingina ebisa yo na pokwa lelo que la chose la plus importante ezali pona kokota lobi na bonne année na année 2018 te, mais la chose la plus importante oye kopesa nzela, oye koede yo po makambo na échanger, makombe koma ya malamu ya kitoko, ezali décision oya kozomokola lelo. Dites amen. Amen. Awa tango bakendeki babali basi mibali, bana babali, tata kufi, bana pe baye kokufa. Ekomi
un problème ya makasi ya pasi mitie esika ya Naomi soki likambo ndenge yela yo kotelete nzambe na bakombo nyonso amen nzambe osalinga boye mpo na nini nga moto nakimaki nzala olie otika ngai nakomi awa oya kobomela ngai mobali na bana natikali veve esika nazali koketisela mpe motema bana bakufi eza na biloko ntango mosusu nzambe abotoli oyo na bomoi na yo oyo ezali kokondane mikolo nyonso soki nzambe osali nga bo mpo na nini nzambe osali nga bo mpo na nini me nzambe ayebi esika aza komema yo dit amen ntango babandi kozonga na nzela Naomi atali bana na ye abasi alobi te à cause de vous mpo na bino lokola bozali awa nasali na pasi ntango naza komona bino ntango naza komona bino ke bino bana mike botikali baveve me ngai moko mpe veve lisusu toza na moto akosunga biso te toza na mobali te puisque ntango nyonso akala eza lokola lelo te lokola bovandi awa mwasi na mobali likitilingi soki litilingi nandegali te biso nyonso toza koluka mosala biso nyonso toza koluka eloko ya kosala mutu na karte na ye te na ntango akala ezalaki mobali nde asalaka mobali nde alukaka mpo na bana mpo na mwasi me awa mibali misato bakufi totikali baveve biso misato nga kutu nabotaki me bino boboti nanu te me namoni mboka naza kozonga eza epa na ngai esika nabotama nakola babala ngai mpe naye kotoyi me bino mboka wana eza mboka na bino te bozali libota ya mabe bozonga epa na bino bovandela banzambe na bino bokontinue koservir bango ngai nakei koservir nzambe na ngai na mboka na ngai esika na botama esika na kola esika na yebana mais chose très grave ayebisi bango alobi te ata ngai naza boye nakomi deja mobange nakomi periode ya ménopausité atake moto akokobota lokola sara esike bokozala navanda lelo na ata naboti mwana bozala ti bana yango ntango bakokola baya kovanda bino esike bokozala capable bovanda ti bozwa mibali te eloko na kosenga bino bozonga bobala mpe mibali mosusu ntango ayebisi bango ompa Bible elobi bakozala mibale moko akokende moko akosala nini Bible elobi bakozala baza kotutama nyoko mibale moko akokende moko akosala nini moko akei alobi te ngai baposa nzoto eza na mutu fo nazonga ngai mpenza mwana moke boye navanda ti mobula nde akende mpe kuna ntango mosusu babenga biso balibota ya nyama ya mbwa toyebi nzambe te nani akozwanga kuna me moko azwi décision Soit décision de l'eau. À cause de Dieu, soit décision de l'eau. Que moulo naza kokota, et la différence, na moulo naza kotika, il y a 2017. Alors vite, ata ya zonga nga na kozonga, te. Et si quand on kokende, toko kende. Soko kolala nzala, ngape na kolala nzala. Olala na balabala lokola ba rumeo balala kawa, na bitoko tokolala na yo. Eza na malili tokolana na yo oyo kolia tokolia na yo esika bakokunda yo bakokunda ngai alleluya amen esika bakokunda yo bakokunda alobi alapindai asalive alobi eloko mosusu ekabolanga na yo te kaka liwa ke nzambe que Dieu me traite de rigueur nzambe anyoko na ngai nzambe asala nga mabe soki ngai eloko mosusu ekabolinga na yo. Quelle décision. Nani akoki kondima nyokoma mpona bato mosusu. Bible elobi prier les uns pour les autres. Zoli kamba mutu mosusu lokola na yo. Cette femme a vu que maman o mobango yo akomi mokolo akosala eloko te lokola mobali akofi bale bakofi mutu akosunga ye akozala te mutu akoleisa ye akozala te mutu akolakisa ye akozala te malamu azala te na jeune lokola ngai nasunga ye mpo te ntango mosusu nzambe na ye akofuta ngai. Il a pris en charge cette femme. Oyo azalaki ya libota na ye te ya mboka na ye te mopaya oyo auti mboka mosusu. alobi te
esika okokende tokokende nayo na soki totali bakombo ya bato oyo 4 membres ya famille ya Elimeleki eza kolakisa Dieu et roi. Naomi eza kolakisa douceur. Maclon eza kolakisa maladie. Kilion eza kolakisa languissance, c'est-à-dire quelqu'un privé d'énergie. Tozomona bango nyonso mibale wana banana oyo moto ya maladi balemba bango balembelembe bango nyonso mibale. Mais bakei bakufi. Sikoyo basi basangani bango misato bazwi décision. Oyo azwi décision nazozonga na mboka na ngai. Oyo azwi décision ngai nazongi na mboka na ngai. Mosusu alobi ngai yo mama bokilo tokokende na yo. Ezali pasi soko otali bamama ebele ndenge tozali awa bamama ebele ezala bamboka na biso bamama bokilo ebele bakopelaka na basi ya bana na bango te. Yango wana omonaka basi na basi babundaka kaka. Naomi azwi charge ya mama na ye orke mobali asa kufa alandi ye mpo na nini abandako akokonesa alobi te ngai na mobali na ye tobota te. Amen. Ngai na mobali na ye tobota te mobali mpe akufa ya ngai na ye nini. Ruth azwi décision Orpa azongi. Tango aza koexorte bango mpo bazonga na mboka na bango. Orpa alobi te ngai na mai na makila abesi apesi ebiza alobi te bayo ade ngai nake na ngai. Mais bota la différence ya attitude ya bato nyonso basi misato. Naomi, privée d'un mari et d'une famille par le jugement divin. Moi, soit attitude naye, famille, et pendant Batubakufa, jugement divin, Oprah, ayant pris au sérieux les paroles de sa belle-mère, s'en va choisissant la ligne de conduite la plus facile. C'est-à-dire, quand on a conseil na yoana, aluki nzela ya mukuse. Amen. Alubite ngai makambo ya venezuelana ezali sote na presse nazo ya ngai mutu tangu mususu na bota bana oya asa kofi akofi na ye azwi nzela ya mukuse mayeba kiteke eleka malamu eza kokende kobimesika baza kokende tozalaka presse na makambo na biso oyo motema na biso esepelaka nango me oyo ya nzambe totika yango ya retard orge ya nzambe nde kopesa biso lobiko. Ruth s'attacha, reste fidèle à Naomi malgré les derniers découragements qu'elle a eu, qu'elle ne veut plus laisser Naomi. Donc, on a eu une décision de dire, je vais m'attacher à elle. Amen. Nakokangama ye. Soki nakangami na ye, ezanete Bible le Bible biso tozanzete, Yesu azanzete, biso tozaba ba étape. Amen. C'est-à-dire étape eko vivre sans été. Lokola ye sans été, ngai nakangami na ye, c'est-à-dire lobiko euti na mboka na bango, soki nakangami na ye, nakozwa lobiko na mboka na ye puisque kuna biloko koye sagini eye. Il s'est attaché. Vie ya Naomi est dans la facilité. Vous avez la facilité puisque Ada déjà mukolo akosala musala te et puis il n'y aura pas mutu oyo akosunga ye. En d'autres termes, Ruth devrait affronter éloignement. Il fallait azonga na mboka na ye, na mboka oyo bayebaki ye, oyo babotaki ye, oyo abalaki, mais a décidé que ngai malgré bandeko na ngai malgré libota na ngai ngai natiki bango malgré mboka na ngai nakei na mboka mosusu. Ruth asali une déclaration la plus noble. Déclaration asali yango moabite asali yango lokola une juive. Azakola qui s'engagement envers sa belle-mère en adoptant pour la destination. Et si vous avez et si vous avez pour la demeure,
peuple na yo kozala peuple na ngai, nzambe na yo kozala nzambe na ngai, esika bakokunda yo ngai pe na kokunda makuna. Yango wana ezali na 16 ou 17 aux déclarations asalaki. Le mot s'attacher, c'est-à-dire être lié, être joint à une volonté sentimentale. Ils ont une obligation à être unis à quelqu'un. Attachement de compassion. Moi, si wana Ruth amoni pas ya bokilo na ye mukolo nani akodesa ye nani akosunga ye, elle a eu compassion d'elle ya wana lobi naza kolanda ye. Une décision loyale de Ruth, sans hypocrisie, sans intérêt. Décision azwaki ezali ya solo, ezalaki mpona intérêt na ye te, azalaki hypocrite te. Et bien, nous avons des décisions que nous avons prises dans l'hypocrisie pour n'avoir intérêt à biso. Mais ils allaient pour nous embêter. Ils allaient pour nous embêter. Bisika to kendeke, bisika to salaka, na mulili, to lobaka. Ils allaient avec l'hypocrisie na kati na yango. Ils allaient pour nous intérêt. Pour moi kaka intérêt. Mon alelo, ils ont monté il y a intérêt. Amen. Dès to lobaka, mon alelo, ils ont monté il y a intérêt. Donc il faut t'en aller par là. Amen. Mais pas ensemble, la Bible dit l'amour n'a point d'intérêt. Amen. Alléluia. Est-ce que vous me suivez? Amen. Donc, pardon, atali intérêt na ye, atali banzambe na ye, asali allusion na kenosh ezaki nzambe na bango. Que nos wana azaki principal nzambe ya Moabite dont le culte exigeait des sacrifices d'enfants et à d'autres divinités locales. C'est-à-dire, atali intérêt na ye ya nzambe na bango alobi azongi ngota nzambe na biso tosambelaka ye bapesaka bana ndenge naza boye soki nalingi nasala sacrifice nakangika bilodi boye na moto menage tokoka kobundisanga mabe. Amen. Ce qui est dans 2 Rois chapitre 3, 2 Rois chapitre 3, verset 37, 2 Rois chapitre 3, il prit alors son fils premier-né qui devait régner à sa place et lui l'offrit en holocauste sur la muraille. Et une grande indignation s'empara dans Israël qui se éloigna du roi de Moab et retourna dans son pays. Donc au roi, pour nous faire un sacrifice, après ce mois naye. De or par le bité, naye na zongi côté na biso, to pesa kabana, to pesa ngene nzambe, oyi biso moko toko ko pesa atikango. Ruth exprimant sa loyauté, sa fidélité envers Naomi et s'engagea envers la famille qui était devenue la sienne par mariage. Amen. Amen. Bible lobby, l'homme quittera son père s'attachera, son père et sa mère s'attachera à sa femme. Amen. Amen. Mais Naomi et Ruth a quelque chose s'attacher à la belle-mère. Il n'y a plus de règles sans excès. Mon bel a koufi, au lieu de la clé qu'on a la belle-mère. Mais belle-mère n'a pas et si c'est comme si elle avait eu une révélation pour la communauté. Et l'on a madame et Kobi Makatina. Amen. Mais yo, mouto s'attache à Kanaï. Et l'on a quitté Kobi Makatina. Mouto s'attache à Naïe. Conseiller nini à kopesi ya malam. La Bible dit la mauvaise compagnie corrompt de bons mères. Amen. Amen. Alléluia. Soki tozu malale ya kopola ya malamu sans tozu kaka moko ka ya pamba ya kopola totia ngo na kati tokangisi après que les jours malala ne kosane epola. Amen. Amen. Ne oyi moko ebelisi ebele mais ebele ekoki kobongisa moko te. Alléluia. Amen. Tu es attaché à qui?
prophète alobi te nakanga mwana mwasi oyo eloko eza na kati na ye eza ya malamu eza ya kitoko. Nous nous sommes attachés à certaines personnes qui ne produisent jamais. Qui ne produisent jamais. Surtout sur la vie spirituelle. Okangabina mutu nyonso osalaka ata ya mabe ezaka eza malamu okende kokufa. Sepela na mutu oyo soka mwana ozokende nzela mabe nzela ozokende na nzela ya mabe. Amen. Amen. Soki mutu alingi yo mpona peut-être mpona possibilité oza nango ya moke mutu wana asatashe na yo alingi mpona biloko mokolo biloko wana ekosila akopesa yo mokongo. Sache à qui tu t'es attaché. Alobi lokola lié na ngai ezali mpona libala na kotaki epa mwana na yo nzambe na yo akozala nzambe na ngai. Cette déclaration prouve que Ruth était passé de l'adoration d'Enoch à celle de l'Éternel, le Dieu d'Israël. Tango ya koloba ke ngai nde na zaboy zambe na yo akozala nzambe na ngai. Décision azwaki wana déclaration asali wana asali adoration alobi te zambe oyo ya biso ngai na tukuti esika touti ezali nzambe oyo bapesaka ye bana me ngai nakamba na nzambe no abomo zambe asalaka ya mine zambe asalaka ya kitoko na bomo ya bana bato oyo abikisaka oyo alongisaka oyo apambolaka naza na kondima ndenge naza kokende boye zambe aza capable ya kolongisa ngai zambe aza capable ya kopambola ngai na mboka oyo naza kokende lolenge nakangami na yo. Dites amen. Amen. Une décision loyale. Oyazouaki. Et que l'Éternel me traite dans toute sa rigueur. Ce vœu de Ruth apporte un témoignage supplémentaire à sa conversion. Déclaration lobite nzambe. Asalanga mabe akatanga desali déclaration moko yo. Tant batunaki Pierre que tu as été avec ce type pendant 3 jours. Tu as été avec lui, tu as été ses disciples. Troisième fois, hey! Naebi était. Alobaki kutu lola ta ikita ye buka ye panza ye. Mais na sa motema yebaki ke ngai nazaki na Yesu. Hypocrite. Mais awa aza kopesa témoignage alobi te nzambe soko koboma ngai. Soko kobuka ngai buka ngai, soko kopanza ngai panza ngai eloko mosusu ekabola ngai na mama bokilo ete kaka liwa soki ngai natiki epamba ata nakei komona mobali mosusu kuna abandi kopesa ngai babese abandi koyebi sheri charlestin nalingi yo tolingana boye ata namoni ye natiki mwasi oyo nzambe osalanga mabe. Eske yo okokondima eske ngai biso bato tokokondima tala décision ya zwi po ayebi ke kote na kokende lobi ke komonana. Est-ce que tu es sûr puisque ebele ntango mosusu tovandi en prophétie bima mpona yo ke makambo no ekobonga na 2018? Est-ce que oza sûr? Est-ce que ozwa décision ya kotika Moab oyo eza 2017? Est-ce que ozwa décision ya kotika Nzambe ya Kenok oyo ya Moab oyo bapesaka bana? Est-ce qu'on vit décision? Ya kotika makambo akale ya mabe o bato balobaka ozaka mabe na boye oyokaka te ata bapesi otoli oyokaka te bazakisi nzela malamu okendeke te kaka oyo okangami nango wana. Est-ce qu'on tiki bakanda na oyo etali porte d'entrée oyo nzambe mosatana akotela mpona kosala yo mabe? Est-ce que otiki bacharlestin wana oyo olinga bamona ete omoni ndenge nayebisaki sikoyo bino bagene ngo mosusu omona boye oza na charlestin batuna kowangana mais mpo oyebaka ezaka ya yo te ntango osimbaka ye na loboko na nzela wana sheri soki omoni ngai na bimbo ekosala nini obwakisi loboko mbala moko. Amen. Obwakisi loboko mbala moko mpona kolakisaka eza ya yo me ngai soki tokei na maafani nasimbi na loboko ntango nomona na kobanga te mais soki ata nazwa makango moko boye tozotambola na ye nasimbi na mona monaka boye fani ekutu te bango nyonso ndenge baza boye natalaka boye nani Rachel abien papa kapi bonjour motema ekobeta ba yo moko omoni ke nasali mabe mpo oyebaka eza ya yo te
Mais cette femme a décidé, elle était une jeune. On peut comprendre que moninga na yeke ngai ba posa zote ezali na kokende te ngai na kende na yote kende soko kufa eloko nye kanisa kiyo na ngai ezalaki mwana na yo balaki ngai soko yi atako akodandela yo nini eloko nini ezako kanisa ngana yo ndeko na ebisi yo ezali na nzela mosusu kokolanda mpona intérêt bato mosusu nzambe akopambola yo dit amen. Amen. Nous sommes à la fin de cette année 2017, bisika oyo tolobea tobonde tolobite makambo nyonso ya mabe oyo ya pasi oyo ya minyoko oyo tomonaki na mbula oyo esala nini etikala tokota peto na 2018. Amen. Lolenge Naomi Rita azwa décision alobi te nzambe oyo ya bala nzambe oyo tozali kolanda nzambe oyo tozali kosalela ngai natiki ye nalandi nzambe abomoi oyo yali nzambe ya Naomi oyo nzambe ya Israel oyo abatelaka oyo asalaka minene ya malamu ya kitoko na bomoi ya bato nde ngai nakokangama na ye soki nakei kuna nakokufa te je ne mourrai pas je vivrai nakomona baevre ya nzambe. Amen. Ruth a vu les œuvres du Seigneur pour pas avoir pris une décision. Conversion à la guise témoignage naïe alobi ngai eloko mosusu ekabolanga na yo te ntango asali déclaration wana asali déclaration oyo eza kolakisa na ancienne alliance totanga Josué chapitre 24 Josué 24 verset 2 ezali décision lolenge moko na ya Abraham. Amen. Josué 24 2 lobini Josué dit à tout le peuple, ainsi par l'Éternel, le Dieu d'Israël, vos pères, Térak, père d'Abraham et père de Nacor, habitaient anciennement de l'autre côté du fleuve et ils servaient d'autres dieux. Amen. Kuna kolakisa ke papa na bino papa ya Abraham azali kovanda na mboka mosusu bazali kosalela banzambe mosusu, c'est-à-dire bango mpe batika banzambe yango balanda Abraham atika nzambe yango alanda nzambe ya nani ya Israel. Amen. nalingi nalakisa yo attachement sigalete eza chere na mboko. Amen. Mais moto oyo amelaka sigalete soki akutani na moto mosusu atatika na finite apusanaka alobi pesaka ndambo wana akosala nini akopesa ye attachement. Bandoki soki baza na sala oyo. Amen. namoni kaka ndenge bozongenga wana bwa kitoko esike nakoyebaka oza ndoki. Amen. eza na bato mosusu akozala ndoki soki na eglize awa azwiki ndoki wana atiki na porte kuna akoti pana me mokolo mosusu nakotumba ngo nga na porte ntango nazokota na tumbi yango. Amen. Donc soki baye bakutani baza capable ya kosolola koyokana mpona kosala yo mabe ndenge oza wana mpona kosala ngai mpe mabe leta mosusu azolobela biso akomona ndenge tokosala ye. Parenthèse moke me nganga na bangana nga bandoki te eza lokuta na Congo na lopango lokola tozalaki na eglise tozalaki na mwasi moko azalaki ndoki natuni eme sikoyo babanaka yo mpona délivrance totuni eme ndenge nini yo mosala bosala kaka 2 heures de temps ou 3 heures bosala heure nani baheure boni ntango oyo tokenda tosala 2 ou 4 heures de temps mingi 3 heures. Mais awa topesi yo jeune oza na nzala estce okokenda kozwa biloko oza kuna mpo olia oyo boliaka nani oyo te soki jeune nga mpe nazala jeune. Amen. nakiseme botika kindoki ate ayebisinga mo mosu alobi yo otungisinga mingi lelo na butu okomona. Amen. nabisi ye soki oza makasi lelo na butu nalingi na mona nakolala mpe na ndako te nazwi ka etoko natika na porte nalali titongo asalama yo te. Amen. tobanga bandoki pamba nalobaka eloko ya plusieurs fois obota libota moko boza 5 bosambelaka motu moko ndo mosusu ezaka koyebisa makambo na ye aza ndoki
Mais quelque part nous sommes entrés, celui qui est dans moi est plus grand que celui qui est dans. Nana zakati na yo. Nana zakati na yo. C'est que Yesu wana kufa. Akoko sala te pona yo. Kobanga bango te. Amen. Amen. Soko za mwana nzambe kobanga bango te. Soit décision banelelo na kobanga bango te. Lolenge na zo kota na 2018 banoki babima, batelema, basala makita na bango, basala ba incantation na bango, bakosala ngai eloko te. Attachement na bango. Lelo kindoke koma lisusu te ya famille et koma batu balwanaka. Et koma société na bango ba ile ndenge bakoko se communiquer. Ndenge boyebo izana mabala musu batu bakena mabala. Boke bovandi batu bakutani famille na yo na famille boyeka na libalo wana babane ko signer ordonnance likolo na yeka sika bafandi wana tango babana basala boyite tango babana basala boyite bayebana kite attachement na bango attachement ta banganga bakutana ka bapesa na pe makasi basali mwa synergie ndenge toza boyi faut tokutana odo para gagner bazimo rumor bazimo bakutana est-ce que baboya ngaka amen amen ils sont attachés. Mais yo, ngai, biso, toza attaché, l'attachement à Dieu demande l'obéissance et faire la volonté de Dieu et surtout avoir la foi en Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. L'obéissance à la parole de Dieu. L'obéissance à la parole de Dieu. Dieu dit ceci. Vaut mieux l'obéissance que les sacrifices. Les sacrifices. Comme tant que nous sommes les grands hommes, c'est vrai qu'on a la mouka. Nous avons fait ça, les sacrifices. Nous avons fait ça, les sacrifices. C'est vrai pour nous saluer. Est-ce que tout ça le comportement na yo, nous avons fait ça. Est-ce que vous avez fait tout ça qui le ensemble? Tozalea na makambo ebele tolobaka tosalaka mais sans se référer à la parole de Dieu. Tant moto alinga kosalaka mabe, en se référant na mabe mo. Amen. Nete nga boso na vient boya mama na vient. Na kotalaka passer mo so boya masa. Il pas boya masa. Est-ce que ça là ya ni? Vous comprenez? Chaque moto alinga sala eloko mabe a se référer quand na likambo ya mabe. Mais après la passer mo so boya basite pour mabe o izaki na ndako na bango. Amen. Autorité. Donc il y a des choses très sérieuses dans la vie. Que la toute première des choses est yo. Ce qui m'a dit c'est yo. Mais tant que je suis là, je suis là, je suis là, c'est très important. Les Zambi, alobi na Paul, alobi, kumbiko zali nango, sengi na longolango, mais na ebi ce que ma grâce seulement te suffit. Tant que Zambi alobaka bongo, po ayebi bisika toko kende. L'alobaka plusieurs fois, il y a une chose très importante. Zambi tango akeli mutu, il a mis quelque chose dans lui. Cette chose qu'il a mis, c'est lui, Dieu qui est en train. C'est pourquoi il est jaloux. Tango boya kokufa na masumu, tango boya kada kufa na masumu, tokufa na masumu, ayebi ke toko kufa na masumu, modimo no ekokende na moto, moto ezali passe. Moto ezali passe pour ye mutu asala monde ayebi passe nango. Yango na lingaka te obeba, opengwa. Le moment est venu de prendre une décision, dire aujourd'hui j'abandonne ma famille, j'abandonne mon foyer, j'abandonne tout ce qui était des gains comme pour moi. On nyonso, ezaki ya malamu ya kitoko pona ngai, na tika mpona Yesu, na lina kota, na mbula ya sika, na makambo ya sika. Na biso bilamba sika, ndako ya sika, biloko ya sika osombi, bagavo pesi, ekwedo l'année prochaine te. C'est la vie spirituelle, ekwedo te. Et le kokede eza décision kozwa lelo ya kotika mabe nyonso ya nzambe ya moabi oza kosala décision oza kozwa ote biloko wana etika na mboka moabi yo kota na mboka sika esika na moyo azali okangama na nzambe na makambo na ye nyonso otosa ye ozala na kondima osala volonté na ye kondima na yo ekobikisa yo. Dites amen. Amen. Na ningi tozwa décision na pokoyo ya koloba je suivrai Jésus sans
m'arrêter. Nakolanda Yesu sans kotelema. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nakolanda Yesu sans kotelema. Et ça n'a biloko misatu. Oto kotanga pona moto a comprendre ango. Ya liboso, je vais lire ma Bible chaque jour. Alléluia. Amen. Nakotanga Bible nanga mikolonyo. Totanga Josué chapitre 1 verset 8. Et le binin. Josué chapitre 1 verset 8. Que ces livres de la loi ne s'éloignent point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu reçus. Amen. Amen. Olingi makamuro kende liboso. Olingi Zamba sala quelque chose na bomo ina yo. Olingi ozala molongi. Tanga lilo banzambu butu pe. Amen. Amen. Mais c'est impossible. Na Facebook, na WhatsApp, na Snapchat. Ils allaient passer pour la rotanga ngo. Amen. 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 Dans la tanga Bible en tombe. Yo tombe la gamme ça. Ya yo na douta mo. So que ça so nzamba pa mo la yo. Amen. Amen. Et belé hein. Bon mo lobi na poko na ya tanga. Nzamba pa mo la bin. Amen. Amen. Blodi ni tongo ni poko tele on. Amen. Donc la Bible dit que tongo ti poko nde ko pambola ma. So que Bible ezalaki lokola appareil. Nde totala kango ntango nyonso. Mais eloko epesaka biso eloko te, biso tozala na posa kaka ya communication na bainformation nde tokangama na appareil. Ya mibale, je vais prier chaque jour. Nakobondola mikolo nyonso. Nakobondola mikolo nyonso. Totangi Bible na tokotanga Matthieu 26. Matthieu 26. Tokotanga lisusu 1 Thessaloniciens 5, 17. Matthieu 26, 41. Elobinin. Matthieu 26, 41. Elobinin. Veillez, priez, afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est. D'autres gens ont bolembo. Amen. Il faut tout ça nini. Tout ça là. 1 Thessaloniciens et le Binin. Thessaloniciens chapitre 1. Thessaloniciens 5, 17. Chapitre 5, verset 17. 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 17 et le dit. Priez sans cesse. Amen. Amen. Nalobi te ndengo bima kaka nzambe pambula nga komeka na nzela mobima nzambe sala nga boye batela ngai bundela ngai nzela te. Il faut être en présence de Dieu dans toi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il faut que tu aies en communion. Au cours jeûner na yo. Au jeûner à 50 jours, à 100 jours pour le Congo. Maman 100 jours. Amen. Amen. Il y a jeune. Est-ce que tu es en communion avec Dieu? Est-ce que Kangama na ensemble? Est-ce que vous êtes attachés? Est-ce que Nzamba, dès que vous êtes beau, vous vendez, est-ce que Nzamba a bien la bonne commune? Yo mwana na kaki. Itala na. Comportement na yo wana, Nzamba kota na ben yo na commune. Alors bien aux mwana na yo. Priez sans cesse. Troisième, je vais faire la volonté de Dieu chaque jour. Totanga Hébreu. Hébreu chapitre 10, verset 36. Ah, la Bible dit, Hébreu chapitre
10, verset 36, la Bible dit ceci. Car vous avez besoin de persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce que vous y est promis. Amen. Amen. Donc, na kati ya persévérance, okosimba bilaka na yo. Na kati ya koyika mpiko, okosimba bilaka na yo. Rit aika mpiko. Aibaki mboka nazokende bayebinga kuna te, bakokanga nga bazongisa ngai. Lokola biso bato taya kobwaka bangonda, okoya pe obwaki ngonda, bapesio négatif. Amen. Ozongaka te, mais lokola eliki ezalaki, toyikaki mpiko tokei tokoso. Amen. Rit avait décidé pour dire, lokola naza kokende, besiko na yebi, lobiko na ngai komonana, po mboka naza kokende, ezali mboka lobiko, moko nzamba pamola, otoyokaka sango, balobaki mboka wana, ekotanga nani milike, na mafuta nzoi, eza kotanga na mboka wana, tango ya okende kuna, pasi na ngai ekosila, ngai natiki mboka na ngai, na kei, na lina yebisa yo, na pokwa lelo prend une décision loyale, lokola rit, yebisa nzambe, makambo na ngai nyonso ya mabe, oyo naza kolanda, oyo naza kosila, etika na 2007, abu, alléluia, nzambe apambola.